Ok. Donc euh, lobi ba expert bakosala expertise na bandako oyo epuis na bandako na ngai nyonso mibale oyo awa moto moko odisite suza te awa ngoi kasanja avandaka awa gouverneur ya banque centrale donc bandako oyo babotolaki ngai na 1999 na, na mois de janvier yango sikoyo naye otika bato mpo loyo abanda kosala expertise moto akodiskute susu na bandako oyo aza te propriétaire ba, ya baconcession nyonso oyo eza ngai moko depuis des années hein? Donc euh, suite aux négociations, cour suprême rendre décision, nasi nazwi deja bandako oyo. Yango wana négociation eza eza lisusu te, eza kaka tozosala kaka expertise et puis tozwi makambo nyonso tu. Lakisa bandako yango nyonso tu, moto tu amona hmm? Awa gouverneur ya banque centrale moto aya osomba bon awa epa boye eh, Ngoyi Kasanji, lakisa epa Ngoyi Kasanji aye osomba azolinga kobima te mais baza kobengana bango na ye moko général. Merci beaucoup. Donc congolais nyonso tu ayebake na récupérer bandako oyo masolo tu esesili. Bazoya na ordre de mission lobi. Ça va?